Pouvoir ancestral eza bokoko na biso na kati ya kinkulu okozwa lobiko ya nkembo na nkembo mpe ya seko na conduit que quelqu'un par hasard a un problème ya grâce ou chance eza bloqué na soki no papa faut sa purification ou mama kasi makasa oyo kazomona oyo eza na bandako na biso oyo eza na bandako na bino oyo na mapango na bino comme oza na connaissance nango te boningijaka yango bona eza na pouvoir ya lisalisi so pouvoir ya lisalisi yango faut tomélange yango so na bafleur mosusu. Si yo ose purifie na bafleur, ose purifie na makasa, vous allez voir que makambo na yo eke liboso. Elomona éclairci bandeko na biso, mabe kaka nde na christianisme bapouvoir ya makiona eza ebele. Je confirme ça. Après 100 ans bomona babinzambi nzambi bakobima na bafaux prophète. Toza komona yango ete déplacement spirituel esalamaka toujours na bacérémonie de rituel. Par exemple, naketa nanga match na France, natini esprit nanga mpe ake na ye atani match na France, azongi. Nkinzo longo ezali na nguya ya makasi mpe na pouvoir oyo eseziraka babolingo ka ya bato. Oyo eza mai mai Moses asombelaki biso. Je pense me na régie botala très bien, oyo eza mai. Koti papa moshwana nanga na kati yango. Je vous invoque auprès de vous, Kimbindi Wasala, Kimbindi Wasala. Donne-moi la puissance et la pouvoir. Donne-moi la puissance et la pouvoir. Yeta mfumu, yeta mfumu, nge yontuma. Ya pala mama muso kwa nge baki na mama. Pa na mpe malongo makumba me. Ana fuisa nsoni ko zibla tia izibla. Yeta mfumu, yeta mfumu, yeta mfumu. Ya bino ya ngoyo. Donc mususu eza te. Donc boko senti bilengi nango, boko découvrir masolo ebele, boko mona makambo ebele. Donc Congo Suisse Télévision, toujours au chevet d'actualité. Madame, Messieurs, bonjour, bonsoir. Cela dépend de l'heure à laquelle vous nous regardez à travers le monde. Bienvenue à ce nouveau numéro de votre émission dans Congo Suisse Télévision. Mais la seule chose que je peux vous demander, Madame, Messieurs, abonnez-vous massivement, likez la vidéo et en plus, bozangisa cloche ya notification te pour ne rien rater comme activité prochaine na chaîne. Un grand merci na maître John na Zurich, mobile moi sur Azanga Mbanda, et également je salue Inès Ayessa à partir ya USA 001 on a apprécié Mbote en tout cas ici Azali et Noël Boyembe na Orléans, Mbote mingi. Alors je crois que numéro ya lelo c'est un peu exceptionnel. Vous allez découvrir ensemble, ne zappez pas, vous allez toujours hyper branché dans la chaîne Nabino Congo Suisse Télévision. J'ai un grand plaisir, Nayamba Motomoro Lelo, mais maître de l'art, bonjour. Oui, bonjour les grands journalistes et bonjour aussi Nababone Nyonso. Ya Congo Suisse Télévision, partout bazwami pe bisika nyonso bazali. Matondo mingi pe merci pour l'accueil na bino, lolenge bopesi ngai grâce pe opportunité ya koya ko pesa ngai grâce pe opportunité ya ko recevoir nga na chaîne na biso na plateau kitoko boye na grâce ya Congo Suisse. Matondo. Et ça première fois nanga ba oleka de la Congo Suisse, oyebi Congo Suisse? Non, c'est toute première fois. Et à l'époque c'était prévu dans les temps ba jeunesse na musu bazalaki ba o ba bebisaki chaîne à l'époque c'était prévu dans les cas, mais ndenge na kendaka Belgique ba journaliste était on a yebo, il faut dans les cas, ce n'est pas tenir après vient na ba manœuvre au Angola, na fond la laboratoire en Angola et tenir te l'an 2021 si je me trompe pas, et tenir te type le na les cas les sauter parce que nazalaka mutu moko difficilement à prendre mais facile à traiter. Mais on a souffert pour vous prendre, hein, tous lelo, mais Dieu a fait grâce. Alors nabengo nani? Ozalaka magicien, ozalaka spirituel, je sais pas. Identifiez-vous. Non, récemment au Nazali Motoya Bwania, ozana mayela molimo, bobenga na ba contexte nyonso, j'assume, sauf que magicien. Mais bobenga nga nganga, bobenga ngai un homme spirituel, bobenga nga moto ya bwania, bobenga nga moto a mayela butu, bobenga ngai ndoki, j'assume. Soki naza ndoki, na osala bondoki oyo eza pona kosalisa ba bikolo ya bato pe kosalisa mabota ya bato. Donc toutes les noms que vous allez m'appeler, j'assume parce que c'est mon travail. Et en plus, la grâce que j'en ai, je n'ai pas eu le temps qui est dans Luka pouvoir, oh, la pouvoir on a utilisé ça, n'a pas grâce à recevoir adoptation familiale parce que n'a qu'à 50% Brazzavillois. N'a pas pouvoir na sud de Brazzaville, na kati ya mboka oto bengi na komba Sibiti. C'est que chef coutumier? Non, étant que représentant légal, il y a ba entité. On a adoptation spirituelle, il y a représentant. ya bapouvoir dans l'univers, na bapouvoir ya baextraterrestre. Donc signifie eloko nyonso Nzambe akela na na makoki ya kobongola yango, na makoki ya koneutraliser eloko yango, parce que nguya wana epesama na moto nyonso te. Yamoni Nzambe akabela biso babwanya na basagesse na intelligence to adifférer biso nyonso. Soki nga aza na nguya ete ya kosalisa bato mpe nguya ya kodéfendre contre les esprits du mal, signifie baesprit magnifique oyo etakinaka bandeko na biso, na na makoki na successeur ya pouvoir oyo naza nango, bandeko bakozwa solution mpe bakoretenir solution ya nkembo mpe ya nlongo, mais sans que part du sang, sans que le sacrifice humain. Ndeko azwi mpe solution, aza na ndako ne ya kosepela, mpe bato balanda biso ebele mpe baza déjà solution epai na nga. Okomonaka baotya bacommentaire na seke: "Maître de la, asunga ngai, merci vraiment mpona aide oyo osalelaki ngai, matondo." Maître de l'art, pouvoir oyo travaillelaka, source yango ezalaka nini? Oyo tobengaka la nécromancie, c'est-à-dire ya bawa, otravaillaka ne bawa? Oui, la nécromancie eza pouvoir ya nécromancie te. Nazwa nde makoki ya korecevoir pouvoir ancestral ya famille na biso, parce que nous avons des pouvoirs ancestrales à chaque famille. Tona badescendance des pouvoirs na bamabota nyonso. Alors eyaka nde mpo ozwa makoki orecevoir yango, soki ozalaki te na successeur ya pouvoir na bino ensemble, nde bakosalela la nécromancie mpo bamettre en communication ensemble na baancêtre. Alors pouvoir oyo nazwa, mama azalaki vivante à l'époque là, parce que na recevoir yango depuis na âge ya 10 ans. Nazwa grâce ya recevoir pouvoir ya bisimbi bya maza. Na bisimbi ya maza eza baesprit terrestre oyo ya se ya mai. Bisimbi wana, bango nde nazwa makoki ya kosamelioraka na bango, mpe bango nasalelaka. Bisimbi bya maza, bisimbi ya maza eza na mokikongo na biso ete balobaka fali babiki yo bilima mai, parce que tona bilima ya mai, tona bilima mabele, tona bilima mopepe, tona bilima ya moto, tona plusieurs sortes ya bilima. Sikoyo mpo ozwa makoki ya kocommander baesprit wana basalela ndeko ou basalela yo, faut ozala na capacité ya nguya ancestrale. Pouvoir wana, yango nde okopratike mpo se combiner na mai, mpo se combiner na moto, mpo se combiner na makasa, mpo ndeko azwa lobiko na oyo ali koluka na grandeur ya successeur ya pouvoir oyo ozali na yango. Matondo. Très bien. Mais Maître Delar, la différence ezalaka nini na christianisme na oyo okoloba na bwanya ya bokoko traditionnel? Il y a une différence? Qu'est-ce qui est puissant entre les deux? Les gens qui font la christianisme basali baétude biblique, parce que eza bapouvoir moko dans ke depuis baoccidentaux bakochese na Afrique, bakopesa grâce na baafricain bayeba Bibilia yango, monaki Afrique ekoma difficilement. Alors moto aza na bwania o akosala baétude biblique, azwi connaissance ya livre comme Bible, ni azwi connaissance ya livre comme Bible, eza na miracle moko te. Okotangaka selon Luc, selon Jean, selon Matthieu na selon so nani wana aleka wana depuis so ya nini nini yango, nous étions pas là. Alors biso baoyo to na nguya ya molimo, adoptation eza séance moko esalamaka na minuit, bafongolo miso molimo mpo omonaka baoyo baza kosouffrir mpe ozwa makoki ya kosalisa bato. Mais Bible ekoaider moto te. Bible ekoconduire kaka na ndenge nde balobaka na bachrétien odi commandement ya Bible, so olandi yango nde kotambola sembo. So banda, s'il vous plaît, sinon eyedaka te. Soki eyedaka bato, mais bato na bapuissant mosusu bazwa solution. Oyebi combien de personnes bavandela puissant, bapuissant mo na kala mo na kala, bamaster batravers match ya na travers mino te, maître totanga bapuissant, batanga bapuissant boye, puissant baluki bapoli pour comprendre que puissant ne fonctionne te, peut travailler te. Alors donc une grande clarité ya kozwa grâce wana mpo ozwa solution ou nguya esika ezali na moto baadopte pouvoir, parce que pouvoir ebele baobenga yango sorcellerie. Nayebi ke ongo ya esika wana eza sorcellerie, bien sûr, parce que na se connecté, s'il vous plaît, na se connecté ensemble na baesprit oyo baza invisible, tandis que nga naza visible. Mais communication na baesprit oyo invisible eza mabe te. Nasalisa bato baza visible, bato oyo baza invisible bakopesa solution. Signifie que la spiritualité contrôle le monde physique. Donc ne otambola boye, sans la spiritualité, vous serez nul. Il faudra na un conducteur moko oyo aconduire yo prière, ou moto aconduire yo séance ou cérémonie initiale oyo ekoma koramener yo mpo oyeba lolenge kotambolela, mpo oyeba moyen mpe ya kosala ozwa lobiko na oyo ezokotongisa yo. Entre les deux pouvoirs oyo olobeli, ozoba ya christianisme babi esalaka miracle te, qu'est-ce qui est mieux pour bomoto? Pouvoir ancestral. Comment ça? Pouvoir ancestral eza bokoko na biso. Na kati ya kinkulu okozwa lobiko ya nkembo na nkembo mpe ya seko na seko. Et en plus, na kati ya kinkulu bapesaka te non kemata na ngomba, kesala boye, zonsa boye. Non, je peux vous conduire que quelqu'un par exemple a un problème ya grâce ou chance eza bloqué. Na soki no papa faut sa purification ou mama. Kasi makasa oyo kazomona oyo eza na bandako na biso, oyo eza na bandako na bino, oyo na mapango na bino, comme boza na connaissance nango te, boningisaka yango, bokoma bobenga yango bafleur. Ok, fleur wana yango nde eza na pouvoir ya lisalisi. So pouvoir ya lisalisi yango, faut tomélange yango so na bafleur mosusu. Topesi yo, ose purifie na bafleur, ose purifie na makasa. Vous allez voir que makambo na yo eke liboso. Ocomprendre que makasa okanga négligeaka yango nde moto esungi ngai. Po comprendre que moto aza na nguya ya pouvoir ancestral, aza na makoki ya korecommander tous les esprits ya monde entier mobimba mpona ndeko aza solution. Matondo. Mais eloko moko okoloba, ça fait peur aussi aux gens. Tozomona bagrand pasteur oyo okoloba ke christianisme eza na pouvoir te, c'est l'ancestral qui est plus. Mais bagrand pasteur lelo tookende bacampagne, tozomona bato bakoko baeboso bakotelema, bato bakobika na basida, bato bakobeka, akopesa transport, akopesa témoignage: ngai boye, Nzambe asenga boye. C'est grâce à ce pasteur là pouvoir wana. S'il vous plaît, eloko mona éclairci bandeko na biso. Mabe kaka nde na christianisme, bapouvoir ya makiona eza ebele, bamiracle ya makiona eza ebele trop. Oh, tu confirmes ça? Oui, je confirme ça. Toza baaveugle te. Tomonaka oyo elekaka na télévision, tomonaka oyo elekaka na média, parce que nous sommes mieux basés na média. Mpo na Afrique, pays oyo eza mieux placé na YouTube evanda eza Congo. Ville oyo eza mieux placé, YouTube edomine mpe so oyeba ozwi visibilité, eza Kinshasa. Na bapays d'Afrique nyonso, Afrique du Sud, YouTube etalamaka nango te. Osala chaîne na Afrique du Sud, otalama te. Osala chaîne na Angola, otalama te. Osala chaîne na Braza, otalama te. Osala chaîne na Gabon, otalama te. Mais awa toa mieux placé, eza na visibilité ya makasi, surtout Kinshasa, to na audimat ya makasi na bibongo par rapport quoi. Tozotala makambo nyonso eleki na batélévision. Nga, combien de pasteurs babengaka no: "Maître de la, yakaka ata na nkinzu no wana ozalaka nango wana, yaka nango na église, totielo 5000 mpo olobaka ke no obongoli motema." Combien de fois esalama? Oh. Tomona, nazalaka exemple mo typique, vedi papa Edingo akenda combien des églises na mboka oyo eza topesa bapasteur sikoyo abongoli motema, mais veti lelo asala mosala. Eza ba exemple mo nazela oyo eza valable. Nous avons besoin de prendre la popularité pour tout tromper bato. Or, nous avons besoin de faire la clarité des choses qui nous fassent. Oyo biso tosalaka, au lieu que nakoloba makambo oyo na télévision ou bafilme ngai, yango te. Ngai nasalaka, nakoloba oyo ngai nasalaka. Nguye na ngai ezake moto akokanga miso te, nasali miracle yango pa esali miracle ya oyo oza nango bosenga. Mais ça veut dire que miracle bafilme na télévision, après na nsima bapesi mutu mbongo. Par exemple, bapesi mbongo te. Tomona bato baya kodénoncer bapasteur même na kati ya église. Je ne dis pas que les gens basambela te. Bosambela, mais boyebaki ete ngonga ya baentité mpe ekoki. Ngonga oyo fumuki mbango aloba à l'époque, après 100 ans nango bomona babinzambi-nzambi bakobima na bafaux prophète. Tozomona yango ete yango sikoyo biso comme to na pouvoir oyo, na nguya, na souffle oyo toza nango, na énergie toza nango ya kozongisa baafricain nyonso na nzela Kongo. Todia ata mu nzela Nkongo, mu nzela Kongo se tobakila malongo nsono ye ndia tosunu ya nlongo modia bankulu batokamba. Todia ata mu nzela Kongo, nzela yoyo ya ofeti bakila nkembo ya nlongo mama mako makokwamisa fo bokele bankulu baku se bakosalisa momonso mama monsono mena ya kosobaka solution ya nlongo ye nkembo. Matondo na biboye. Totambola na crainte ya baancêtre na biso. Nzambe tata mokili akeli biso nyonso, mais soza na crainte ya baentité na yo te, parce que ce sont des gens qui ont vaincu liboso na biso. C'est que faut tozala na bobangi na bango. So orespecte bango, opesi bango conduite oyo nyonso baancêtre balingaka, bakosalisa. Si vous voyez qu'aujourd'hui même, bandeko ebele mo baameli mai masalaki sintu te, kisintu eza basigne symbolique. Ofungoli mai, osopi ndambo na mabele, ekomaki oyo edimine mai na ngai, edimine masanga na ngai. Mais ce sont des rituels oyo eza ke sans okende mpe koconsulter un homme spirituel, yo moko osali yango récemment na ndako na yo. Oyo osopeta mosusu de bougie na ndako na yo, opelisika de bougie ya pamba, okomi koconcentre yango, médite yango na pouvoir oyo nyonso yango. So olobeli bougie wana, ekopesa yo nguya, parce que baesprit ya lumière baza na baesprit ebele, ozobenda éclat na kati ya vie actuelle na yo. C'est ça, voilà. Mais maître Adelard, dans la émission moko leka, vous avez parlé de voyage, non, non, on aura voyage astral. Hein, tu peux te déplacer sans visa, sans nini. Est-ce que cela est possible? Ça bon ndokio to pezani. Bon, na corps plutôt non sala yango. Voyage astral et sala magaboye. Vous allez voir que un quelqu'un a na poto, on a besoin azwa lobiko. Je vais me déplacer spirituellement. Comment ça? Na avion nini? S'il vous plaît. Compagnie nini? Esprit avoyageaka en éclair de moins de 5 secondes, moins de 3 secondes, esprit avoyage. Nakoguide bambasi na ngai. Bambasi baza ba esprit. Naza bakoliti oyo nakoguide baesprit na bakodeplace, bakoservir yo solution sans corps na ngai ekende. Mais oresenti na ndako noke esprit moko ese paraître na kati ya ndako na yo. Il suffit kaka de bouger ezala lime na ndako na yo. Ntango osali séance wana, oalime ka de bouger, omonake nakose paraître. L'apparition wana epesi yo mpe solution. Akomona nga te, amonaka elilingi. Apresente kaka mutu moko aza na kati na ngai, mutu moko na kati ya ndako na ngai, mais na se paraître te. C'est ça qu'on peut faire voyage spirituel, ndenge alobika voyage astral. Na déplacement spirituel esalamaka toujours na bacérémonie de rituel. Na déplace teke par hasard, naketa nanga match na France, natini esprit nanga mpe ake na ye, atani match na France, azongi. C'est la même chose que na bandeko abenga biso kino maître na abota te, mais na mosika baagence ekoma na baacrobatie ebele, banomale ebele na Suisse, mais azobela, azobota te, na mposa azwa lobiko no problème te. Nasalaka cérémonie moko, baesprit bako se paraître, mais so omoni nzoto na yo eningani, kozala na bobangi te ki bomoto na yo, parce que okoma sikoyo na corps spirituel. Na coalise baesprit na nga na grâce ka ya clan ancestral na yo, na identité na yo. Yango nde na kosalela mpona na coalise, nazwa makoki ya koguide baesprit nyonso wana. Lokola aboye nakoconcentre baesprit, basala mpe miracle. L'appellation baesprit na moto na pouvoir ezalaka na aire te, mais na bino bato boza komekola koya kozwa initiation mpo kozwa makoki ya kosalaka yango, fo ozala sikoyo na aire. Bapesa bacoalition d'air oyo baesprit baconduire biso mpo ozwaka makoki ya kobelela bango mpo bape baservir aux solutions. Neti condition apesa sacrifice et tout? Te, sacrifice humain pas même chose ezalaka te. Ici, ce que vous voulez faire de se communiquer avec les entités, c'est un sacrifice, et ça la condition. Nous avons un moko été au respecter l'air oyo ba servir yo. Mystère un sacrifice, c'est un principe oyo eza ancestralité, ezalaka na baprincipe. Baprincipe nyonso opoursuivre yango très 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 bien. Mindondo, ntango mosusu ya financement mpe pano esili, mindondo ntango mosusu ye famille na bino boperdra pouvoir ya nkode na bino, on a mposaki boretenir yango. Ntango bapesi yo baprincipe, vous allez voir que après 72 heures ou dans 24 heures ou dans 48 heures, ozwi solution. C'est ça, voilà. Très bien. Maître Delar, namoni awa na, est-ce que tu peux nous expliquer eloko eza nini? Na omo mpe batie cadenas awa, je sais pas soki ndeko Moses akoki kobenda mpe yango. Oyo ezali nkinzo nlongo, yango tobengaka nkinzu ya nlongo. Nkinzu ya nlongo ezali na nguya ya makasi mpe na pouvoir oyo esezeraka babolingo ka ya bato. Donc mare na palais onyokolaka ye, keba, mare aobenga ngai papa. So mare abengi ngai, mare na palais, bolingo onyokolaki makasi na mposaki akomisa zoba na ye. Nkinzo alongo na kozwaka cadenas, totravaille yango, tozwi demande ne, tokangi ekuke oyo. Yango ozomona bademande baza ebele awa. So nakangi yo awa, bademande yango ozomona te, bademande yango, bapapier, tout ça, ce sont des demandes bato bakotisaka, baya kokanga awa. So okangi demande no awa, yeba ete dossier na yo, mobali akomi zoba, mwasi akomi zoba na yo, akomona no lokola mbwa. Ndenge nyonso oyo kolinga mwasi asalelo, abonsalelo yango. Ezala mingi na bajeune, ezala mpe mingi na bapapa, parce que na biso bajeune ota boye oinfluenceka fille mo olinga ye, mais aboyaka po niki oza na makoki te, ye aza na makoki wana. Mposaki okomisa mare wana vraiment zoba, okomisa papa na zoba, ocontente maître de la na kosunga yo mpe na kosalisa yo. Ya kobenga yo, bokutani, asiki okana. Akoyelanga kaka photo na ye, même ndenge oza mosika, osopesaka photo na yo kaka evide na travail yo. Tu même bondoki po epi solution te, moto akufi ne te, balie na bango ye te. Toyebi bino bozalaka, ozoloba ke moto akokufa te, sacrifice humain eza te, mais au finalité eza nini? Soki ke bato bakufaka banda na moleka na TV na mboka, seke fona boma bato ebele bakufa na makambo na ngai. Mais comme bakufaka te, omoke en tout temps nalekaka. Et en plus, adresse ndenge eza fixe, oyo ezalaki na recevenaka bato, eza fixe na Congo. Bon, aza retour te mpo nasungi ebele télévision ya radio te. Mais bandeko, boyeba ete motu kaka boza na esika oyo akosalisa yo mpe akosunga yo, akopesa solution. Premièrement, d'abord, motu na maladie akobota na traité, motu na mpese na traité, motu na mbaso na kosalisa wana. Moto ngai asalanga so bamaladi wana te, ma bambaso, bampese na élève mo nazo initie mikolo, ye moto asala yango, posela yango biloko ya mike mike. Baotraite mpe ta mosusu dans une semaine ou dans 2 semaines, mbasu mpe esili. Ça dépend ya grandeur ya mbasu na yo, lolenge ebandi to nano epasuki te to elingi epasuka. Voilà, c'est ça. Ata mbasu obengaka mbasu ya serpent? Nyonso, ata mbasu eza ya singa na osalisa yo, oyo emataka, oyo esalaka moto na motema na osalisa, parce que nakutana na plusieurs cas ya bongo, nasunga bandeko mpe bandeko barecevoir solution. Voilà. Voilà, maître Adelard, nalingi mwa une petite démonstration. Nakomona mai awa, nayebi te bandeko nyonso bakolanda biso, sala bango démonstration moko awa. Ah, yo osengi me moto akima te. Te, nga mpe nazalaka prudent, nga nazalaka prudent. Ça va, oyo eza mai, mai Moses asombelaki biso. Je pense me na régi, botala très bien, oyo eza mai. Botala vraiment très bien, oyo eza mai na baniso, oyo eza mai, mai basombeli biso. Tokomela mai ensemble. Te te, yo momela o. Ça va, ekamu te. Moses, moto akima te. Tozwaka mai na papier mouchoir, tosala cérémonie. Ah, badémonstration nalinganga so yango te, mais naosala boni? Eza mai nafongoli nga mpe te, mosombi basombeli ngai. Je pense mpe bato nyonso bamonaki nga te, mosombi basombeli ngai. Eza mai yo toye nango te, bayele Moses. Basombeli ngai yango oyo. Nazwi mai na nga na meli mai yango na meli. Ozwaka papier mouchoir. Akoti papier mouchoir nanga na kati yango oyo. Moses, zongo bien. L'esprit du monde invisible, je vous invoque auprès de vous, Kimbindi Wasala, Kimbindi Wasala. Donne-moi la puissance et la pouvoir. Donne-moi la puissance et la pouvoir. Moses, vois très bien la caméra, s'il vous plaît. Donne-moi la puissance et la pouvoir. Donne-moi la puissance et la pouvoir. Kimbindi, Kimbindi, Kimbindi Wasala. Oyo eza papier mouchoir, yango nakoti na kati awa. Ye ta mfumu, ye ta mfumu nge yo ntuma ya pala mama moso ko ngabaki na mampana mpe malongo makolo bame anafwisa nsoni kozibula tia yezibula. Ye ta mfumu, ye ta mfumu, ye ta mfumu nge ye ntumwa ya nlongo kwa yenu izana mama moso matondo kwa yenu bankulu. Au nom de Jésus. Non. Oh. Ah. Okompa ke bobangaka na bino ne? Non, nabangi te. Okompa ke boza na nguya te? Si, nga aza na nguya, nga aza na nguya makasi. Non, mais pourquoi okokima? Faut vanda. Bon, nanga nakima te, mais namoni mai mpona ninga ayebi kaka. Oh. Ah. Naza na nguya makasi, papa journaliste. Mosala oyo nde na bandi yango boye, naumeli yango makasi, nakeli na ba 25 ans de pouvoir. Alors oyo ezaka mwa numéro moko ya moke mpo asanoki ke naza na nguya kose communiquer na baesprit nyonso mpe ya kosalela bango. Est-ce que vous croyez aussi en Jésus-Christ? Je crois à Dieu et pas à Jésus-Christ. Non, Nzambe nde moto akeli biso. Jésus nayebi ete là, c'est pour vous les christianisme. Moto Jésus obeli, mais esprit na ngai ekakemba moko sikoyo. Oh oh. Akoki nga te. Oh, akoki yo te. Naza blindé mpenza na Jésus misine. So asalama mosusu awa, soki okima, oyebi yango. Sala. Tika tofanda kimia, père. Tozonga malamu na bandako, parce que so nabeli baesprit awa, mabe ekozala. Mais on n'a pas besoin que tobela baesprit, on a besoin ya kopasser message na Congo Suisse. Merci d'abord na équipe technique ya Congo Suisse. Merci pour l'accueil. Bobanga te, maître Adelard aosunga bandeko. Oza na problème ya retour d'affection, oza na besoin ke recevoir porte-monnaie divine, oza na besoin ke osalisa multiplication d'argent, document na Suisse edéranger yo, bato ebele ke moto akima na niongo na yo, séparation esalamela bino, oza na besoin retenir mosala, kozala na bobangi te. Venez chez grand maître Adelard, je vais vous aider. Au contact nga, c'est plus 243 89 880 23 39, plus 243 89 880 23 39. Merci pour votre accueil et merci sur ba partenaire nyonso ya chaîne. Bo continuer ko s'abonner pe bo liker. Matondo. Très bien. Madame, Messieurs, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Le plaisir a été pour moi de recevoir Pona Bino, Moto na Bwania, maître Adelard, Oyo Bomoni, Ndenge, na démonstration oyo naseki. Mais biso ta bana Nzambe, nous sommes des chrétiens, toyebi ke ndeko Adelard aye moto na bwania, asali makambo na ye, e biso tozalaki wana juste pour totonera bamituna. Alors ndeko, tina biso bacommentaire na yo soki esengaka toyambi. Pour la prochaine fois, on va le recevoir sur ce plateau pour tobeta matali spiritualité. Alors soki Nzambe azongi te, na bino tokutani prochainement na numéro mosusu. Ciao. Ya bino yango oyo. Donc mosusu eza te. Donc bokosentir bilengi na yango, bokodécouvrir masolo ebele, bokomona makambo ebele.